Très chers abonnés de Yokani Télévision, napesi bino mbote. Bandeko ya mikili nyonso, napesi bino mbote. Baoyo ya ngai ya ntongo, jamais na banda video sans bino. Il faut nasitaka bino, natangaka bino, mpo bino nde bosalaka force ya chaîne oyo. Naye kopesa mbote na Daniel Sekeseke l'homme, napesi yo mbote. Napesi mbote na Cédric Masumbuku, le proprio quoi. Napesi mpe mbote lisusu na oyo babengaka Hercule Banvoi to abokolaka bilamba, el professeur ya bilamba. Ye wana ya bokolaka elamba na ndako neti kaka na film. Veut dire la personne qui a corrigé kolata na kati ya mikili, ye wana. Otie tembo, osali mokili na mpo Londres de London, ye wana. Mosusu aza te. Naye kopesa mbote na baoyo ya ngai ya ntongo, bamama ani mibale oyo basangana mpona kopesa force na mwana oyo babengaka Mireille Muke ba MK Eyokani TV. Napesi mbote bongo na mama Ester na Poto, na Paris. Napesi yo mbote. Tala kaka ya yo ya ngai ya ntongo, ya chaque jour, ya partout, ya yo nyonso. Reconnaissance nde moto eyebi kovandisa base ya bomoi ya bato. Soki ozali reconnaissant te, yokanisaka mpo bakabela, fo bapesa yo mbongo. Ide eyama eleki mbongo. Moto apesa yo makanisi ya malamu, osala mombongo yaya a quelqu'un qu'il faut savoir aussi protéger et être reconnaissant devant la personne qui t'a donné des projets. Osali mpe esimbi ntina suka, mais lobi olobi olakisanga nini, naza nini epa na yo? Ingratitude, c'est pas normal. Di baingrat nyonso là-bas, baingrat nyonso ntina nkwani. To avance lelo na ye, ata nzoto esala nungunungu, mais on est là quoi. Mosala ya YouTube eza somo, ya somo mao mpe mata ndambo eza te. Bon, on est là, on continue la vie. Je disais ceci: likambo oyo bozomona, bavideo boomona liboso awa liboso na ngai, nayi kobeta bino esolo nango, eza mon frère Elvin Alvin oyo bato ebele baboyaki, bato ebele baboyaki kondima que vraiment je suis très désolé, parce que le jour même oyo azalaki attaqué oyo, on devrait se voir. Bozali komona ke na kati ya chaîne oyo déjà deux trois fois tosali bémission, et puis bémission eza combattu makasi parce que moko bason erataki, mais tellement Nzambe aza kaka bolingo, on va continuer la série, continue. Nakoki récupérer ka oyo wana kaka ya son te wana, nakotia mpe yango mpo bomonaka bavérité mosusu abandaki nde koloba ngo kala, mais ezabebaki na son. Mais nakozonga, nakotia kaka na son yango bongo, bokotala yango, bokomona bavérité aloba moko wana, aloba pendant 2 heures du temps. Mais tellement tozalaka na problème technique, courant ekokata na etout, boyika Kinshasa ezalaka combattu. Ça va faire peut-être tozokende un mois depuis tosalaka émission wana numéro 0 wana ya liboso wana. Mais toutefois nakoya nango kaka bongo, bosala effort ya koyoka yango ndenge wana, bokocomprendre bavérité ya somo eza na kati wana. Donc bokoexcuse biso mpona son wana. Et alors tozwi ndeko Alvin le même jour oyo makambo oyo bandaki kosalama. Après ça, avant ça, on devrait se voir. Nabengi ye, namoni ndeko aorépondre te. Et puis après aye kobenga nga na son moko, tu sens vraiment que la personne était vraiment hors de lui quoi, parce que tala kaka makambo ya boye na Kinshasa, tomona yango na bafilme na boye, tomona yango te. Donc makambo oyo ekoma touche badegré moko ya kitoko te. Bandeko ba bolingo, soki caméra oyo ezalaki te na kati ya hotel oyo mon frère Alvin azali kofanda, mbele ti lelo bato ebele baondima kaka te. Mbele ti lelo bazondima oyo te. Eza extrait, mobimba nango ezoya, nakoyela bino mobimba nango. Bozala calme, bozala kaka branché, bozalazala wana, botalaka dès que tosololi na ye, bokomona mobimba ya video oyo, ndenge nini caméra de surveillance ezwaki na ndenge mpe kekende. Bozela, apromettre bino ke mobimba nango bokomona yango ezali. Et c'est triste de voir que lelo na Kinshasa, soki moto aoloba vérité, ekomi ntina degré oyo. Ngai, en observant les vidéos, en observant les émissions, place moko te natieli komona Alvin afingi. D'ailleurs biso boyebi bien ke tolinga bato bafingaka te, donc namotieli komona te place afingi qui que ce soit. Eza likambo ya preuve contre preuve, vérité sur vérité. Yo ye na vérité na yo, soki olobi tomoni kozokosa, toyeli yo mpe vérité mosusu. Sikoyo eza nini yango ekomi boye na mboka oyo, ntina degré ya bato bazoya koluka koya koenlever yo? Parce que c'est un enlèvement, c'est pas une arrestation, c'est un enlèvement. Tala motu ndenge azipi elongi na ye, alati masque, alati masque mpo azoya kosala mabe na moninga. Ezalaka te. Et puis nga nazotuna, dans tout ça là, oyo aza na nsima na monduki wana, tokovérifier soki soldat wana oyo alati en tenue wana, tenue wana eza tenue ya garde présidentielle, eza tenue ya wapi? Tokovérifier yango, tokozwa ntango ya kozoomer yango, kovérifier nyonso na mpona totala soki eza bato nini oyo bakoma kotambola na basoda mpo baya koyeba koenlevaka bato. Pour quelle raison et ainsi de suite. E likambo yango eza ya nini mpo oyo koenlever bato? Bino bozokosela bato makambo, moto azolanda bino aza te. Ndenge nini makambo ekoki kokoma ntina niveau na mboka Congo? Président de la République faut atelema, akota makambo oyo. Bakonzi ya mboka faut bakota makambo oyo, parce que ça devient de plus en plus sérieux. Donc le fait kaka, donc yango natuni ya mbi, yango aza cible ya bato mokili mobimba to nini? Et puis, au fur et à mesure qu'on avance, on comprendra que makambo oyo ekomi kotoucher niveau moko ya bien te. Donc vous faites ça, menacer les gens comme ça pour que bato bazala so na courage ya koloba te, vérité batama, bino bocontinue ya lokuta na bino. C'est ce que vous voulez faire, c'est ce qu'on doit comprendre. Donc vous, vous avez le droit de passer à la télévision, raconter, dire n'importe quoi sur les gens, même aller jusqu'à mentir, pendant que les autres n'ont pas le droit de s'exprimer? N'est-ce pas que dans ce pays-là, tout le monde a le droit d'expression? Tout le monde a le droit de répondre à ce qui, à faire le droit de réponse na likambo oyo azali ko se sentir lésé ou azali ko se sentir bien te. Bandeko babolingo, donc bozomona ngambu oyo Alvin amemi eza kaka le fait de venir rétablir la vérité, le fait de venir contredire certaines personnes qui parlent sur la personne de Moïse Mbiye et sa personne. Nde ngambu oyo mobimba moninga amemi yango wana. Et puis tobosana te, bandeko journaliste, babiloko ya boye faut tolobaka, parce que biso mpe toza bajournaliste, biso nyonso toza bajournaliste. Lelo oyo ekweyeli Alvin, toza insensible, lobi ekokweyela mpe biso, bato mpe bakozala insensible, parce que en dépit de tout, Alvin est d'abord journaliste. Avant toute chose, il est d'abord journaliste. Et puis il n'est pas journaliste pro quiconque, il est journaliste et il part rétablir la vérité là où il y a le faux. Et puis toyebi yango na bamokili nyonso ya mokili nyonso ya monde, to na mboka nyonso, to mpe na mokili mobimba, journaliste ayaka na vraie preuve, na vérité, mpona koya kocontredire likambo nyonso eza ya lokuta. Tomonaka bamisusu babulisaka kutu bacompagnie pharmaceutique. Tout à l'heure, le matin, ndenge nalinga kotala badocumentaire, j'étais en train de chercher les documentaires, ndenge nyonso ezo edérangeaki nga. Nakoti na princesse nani, na Henri na Megan, namoni ndeni nakangi natala histoire yango bien. Nayebaki ke base retiraki na Kingdom Palace pa ya nani oyo, ya nani, la reine Elizabeth. Mais nalingaki nayeba histoire yango ezalaki vraiment nini. Yango nakotaki, nasala barecherche sur yango, namoni ke bajournaliste moto bazopesa bainformation oyo esengeli. Il y a de ceux qui mentent, il y a de ceux qui disent, qui se contredisent, et ça sans problème, malgré que c'est la reine. Malgré que c'est la reine, mais reine atiaki kotinda bato bakanga moto te. Natali badocumentaire ya ndenge na ndenge ya bapharmacie donne ya badépôt pharmaceutique ebele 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 oyo namoni bajournaliste bafandi sur le dossier pour essayer de mettre la lumière, pour dire que eux, certaines sociétés pharmaceutiques sont en train de polluer l'air, ya kobebisa ba environnement na bango, ya kobebisa mai ya bamboka place bazoexploite bakisi na bango, bazosala babiloko na bango wana. Namoni makambo ya boye te. Ndenge nini na Congo, parce qu'on parle d'un individu, parce qu'on parle de je ne sais quoi, nabonanga kotanga bakombo na kokota na badétail, mais vous n'avez pas le droit d'empêcher les autres à parler. Tout le monde a le droit de parler librement. Mabe nde bakotaka banda kofinga ya kota na bavie na yo privé. Soki asala so ndeni, s'il a insulté, montrez-nous là où il a insulté. S'il a fait eloko moko oyo eza atteinte soki à la personnalité ou à quoi que ce soit, bolakisa biso yango ezalaki wapi, place nini esali mpo bokende na nini ya motu, bokanga ye lolenge oyo. Arrestation esalamaka boye te, esalamaka na soda ye na nini boye te. Baagent bakoya wana, balakisi yo convocation na yo, bakei na yo na convocation na yo calmement. Tout le monde, il faut toyekola badroit na biso. Il faut toyekola badroit na biso. Ça là, c'est un enlèvement, ce n'est pas une arrestation. Eza normal te. Nous décrions, nous déplorons ça. Tozoganga, tozoloba, nous sommes pas d'accord avec ce genre de pratique. Ekomi récent, ekomi mingi na Kinshasa et ça devient de plus en plus sérieux au milieu de nous. Insécurité yango ekomi ya degré. Donc même quand tu passes à la télévision ou tu passes quelque part pour aller faire une émission pour démentir par rapport à eloko moko bakoseli yo, donc tu n'as pas le droit de parler, parce que eza na bato moko basimbaka bango te. Bango wana baza baintouchable, parce que soi-disant ils sont couverts par ceux qui, par banani, parce que eux, ils ont la facilité d'avoir des soldats avec des armes comme ça, et ils ont la facilité de voir le chef, et ils ont la facilité de voir des autorités, ainsi de suite. Yango wana oyo eza kofingisa nkombo ya mokonzi, parce que soki soda mobimba longwe na esika na ye mpo aya na moto oyo aza cagoulé boye pour venir arrêter une personne na bamanière oyo, sans procédure judiciaire, sans procédure normale ya kokangela motu, seke mboka ekomi na kokufa. C'est que quelque part ezofingisa nde nini en place, ezofingisa gouvernement en place. Pourquoi? Parce que na bapays oyo ezali na norme, mokambo boye ekoki kosalama te, surtout qu'il y a de preuves comme ça. C'est encore pire, parce que na preuve oyo bakoki kozoome mpo babenda, basala recherche, basala enquête, bayeba nani moto azalaki. C'est que Alvin a réellement vu la personne qui le poursuivait, amonaki. Donc moto oyo akoya soki koyebisa biso ke oh, eza lokuta. Il y a même de ceux qui sont venus pour l'insulter kaka na internet. Ntango alekaki, azalaki sous les émotions et tout ça, en train de faire une vidéo, les gens l'ont taxé de menteur, ke makambo aloba ezalaka te et tout ça là. Mais heureusement, Nzambe aza bolingo. Na kati ya nini wana avanda yango, il faut vraiment basystème de sécurité ya boye ekota na badomaine nyonso. Bokomona ke enquête ekozala facilité quelque part na makambo ebele, bien ke nayebi te soki na Congo enquête yango ezalaka norme to ezalaka normal te, parce que na makambo ya boye, il fallait, Alvin, tu dois aller porter plainte, mon frère, tu dois aller porter plainte mpo bazwa baimage oyo, batraite yango, parce que normalement police scientifique nde faut esala mosala oyo mpo nayeba kodéceler. Et puis je suis sûr komonaki bato oyo, parce que ils sont à quelques mètres de toi. Vraiment, Nzambe asungi de justesse, tu as, tu as, tu, tu, tu as pu t'échapper. Sinon, ça allait être autre chose. Ere otonga toyeba te so bamemi yo wapi, so basali no nini. Moto aza kagule, azoya kolanda yo boye mbangu. Tala misu nde bazoya kolanda ye mbangu boye. Bombo osala mwana bato nini ere oyo? Pourquoi? Parce qu'il a fait quoi? Eloko yango nini oyo baki kofunda ye? Faut baya koenlever le, baya kosala arrestation normale, boya kotika convocation lete ezalaka ndenge wana. Et puis abomi mutu te mpo bozwa bokanga ye lokwa mutu moko akendaki koassassiner mutu. Sikoyo boye kodécouvrir nani moyibi moko boye. Mais jusqu'où on va aller avec ça, hein? Lequel genre de serviteur vous êtes na makambo ya boye? Basali ya Nzambe soi disant boye, vraiment boye, Seke bobomaka bato, seke na mboka oyo bato ebele babomaka bato kaka na makambo ya boye, parce que bino biso tokovanda boye, eza na bato mosusu basala baémission, bayebana te. Sikoyo soki bakende da balevaki, basala makambo ya boye, boyeba yango ndenge nyonso aye koganga te liboso ya bato nyonso. Alvin, peut-être parce que moi koyebani, ayebani quand même. Alvin ayebani eke akoleka na baémission tel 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 tel, bato bayebi ye. Soki te, mbele ekei kaka ndenge wana, bazwi mpe bamemi, bakei na ye mpe ekei kaka ndenge wana sans suite. C'est que ce serviteur de Dieu, c'est pas Dieu qui venge sur leurs affaires, c'est plutôt eux-mêmes qui sont en train de faire vengeance, de punir les gens injustement, parce que ça, c'est injuste, Vraiment, Nzambe abatela esika ozali, Nzambe abatela, abomba yo, eloko moko te ekomela yo. Vraiment, il faut que tout le monde crie à ce crie nini oyo à ce acte là eza normal te, ce n'est pas normal. Vraiment, je crains soki bato nyonso, c'est que mama Olive na Kabila, il faut bakangisa Congo mobimba, mpo soki eza na bato bafingama koleka bango, baza te. Président de la République kutu, bato baleka na télévision, bazomanquer respect. C'est vrai qu'on n'est pas d'accord avec ceux qui viennent insulter et manquer du respect aux gens. Ne, pas seulement avec le chef de l'État, même avec ses proches. On n'est pas d'accord avec ça, mais quand même, ce chef de l'État-là n'a jamais rien fait. Na bato wana nyonso tomonaka awa awa, moto aleki na télévision aolobela chef de l'État lokwa camarade na ye, lokwa leki na ye kutu, parce que kanda ya mboka moto etindi moto aloba bongo, parce que pasi azovivre. Kabila, Kabila oyo toyebi, China Rambo, moto akanda koleka bato bakanda ebele, tomona nanu te ke moto aye afingi ye. Kabila atindeli motu bato boye. Sikoyo baoyo oyo bakomi kotindela bato, bato baenlever bango boye, modèle oyo baza banani? Il faut basala enquête, bayeba, babimisa motu nini oyo atindaka bato baya koenlevaka bato modèle oyo, mpo soki ekoti na internet boye, esili, ekomi mpenza vie. Il faut basala enquête bien, batala bato baye kokanga Alvin. Alvin acité bakombo ya bato bayaki, surtout aza liboso wana, ye nde moto azodirige soda wana. Batuna soki aza nani. Comment tu peux envoyer les gens venir enlever une personne? Moto asali yango ayebi, ayebi place azali, ayebi. Mais boyebaka ke soki oza pembeni ya bakonzi ya baautorité, eza te mpona oyeba kofaire souffrir population, eza te mpo oyokanisa ke bino bokotikala éternellement wana to yo kotikala à jamais wana. Et puis soki baautorité yango badécouvrir ke misala yo osalisaka bato ezalaka nde yango, makambo yo osalaka ezalaka yango, mpo bamonaka yo oza fin, mpo yo soki oleki kofinga bato, osisi kofinga bato, okangi bisaka na oke bamama bato na batata bato bofinga, bakanga bino, hein? Ozwi mama, ozotala aza na age akobota yo, ofingi, omanquer respect, ofingi ntina baintimité na ye, bakanga yo. Donc bino, mpo na bino, soki bino bozokosa bato, bato bandima mokili mbe emonaka yo bino. Tala, Nzambe basakanaka na ye te, Nzambe basakanaka na ye te, Nzambe oyo basakanaka na ye te. Tala ndenge azodévoiler bato maleme maleme, bokocomprendre maleme maleme ti tokokóma na suka. Parce que le temps répare tout. Le temps est le meilleur allié. Ye moto akolakisa biso qui est qui est comment, pourquoi et quand. Temps moto areparaka nyonso wana, kolakisa biso yango, tokomona yango. Nzambe acamarade na bino te. Beaucoup se cachent derrière la parole de Dieu. D'abord nanu, ngai eloko ekamwisaka ngai, bandeko na ngai, naloba nanu ata mwa ndambo: comment certaines personnes se font appeler serviteurs de Dieu, bana Nzambe, ainsi de suite. C'est vrai que nga nalobaka ka ndenge prof na nga Max Mbenga, napesi mbote, alobaki, alobi ezali koloba te ke mpo dollar moko obimisi mbongo na poche na yo, dollar moko eza ya faux, seke fo badollar nyonso otumba te. Badollar abie baza ya faux mpe ezalaka ndenge kaka ezalaka. Eme kopekisa yo tosalelaka su dollar, osalelaka kaka dollar malgré babeta oyo bambata na dollar ndenge moko na bapasteur ya lelo. Donc foi na ngai ekoninganama par rapport nango te, mais epesa kanda ke bazosakana na mosala Nzambe. Vous vous cachez derrière la parole de Dieu, nous faisons croire que vous êtes de Dieu. Mais vos alliés et toutes les personnes avec qui vous traînez chaque jour, ce sont des véritables païens qui ne connaissent rien, rien de la parole de Dieu. Ce sont ces gens-là qui doivent venir vous défendre à chaque fois. Ce sont ces mêmes personnes-là. Oyo bakende église zéro, oyo bazalaka na milieu ya kofingaka bato, ya kotiolaka bato, na kolembaka te kolobaka yango. Moi, je me pose la question. Bino mutu bango baobenda bino to bino nde boobenda bango na bonzambe? Boyebisa ngai, boyebisa ngai, bino bobenda bango. Omoni e bacomplexe baosalela bino. So bozokanisaka bozokende koti, vous tirez sur les mauvaises personnes. Bato bazolia bino, ezaka bato bazofula bino, balie bino, bafuli, balie, bafuli. Mokolo moko bocomprendre, mokolo bocomprendre ezala nde tard te, parce que koregretter pene komona ndeni baozoba yo nde oya koyeba. Mais Alvin, mon frère, courage à toi, force à toi. Tokotika te ntina suka, tokokeka boye. Place oyo vérité ezali nde place biso tokokende. Biso eza place mai etiolaka ya mbongo te, mais place vérité ezali nde place biso tokolobela. C'est pas normal, c'est pas normal ce qui s'est fait là, c'est pas normal. L'État congolais face à la quelque chose. Alvin, faut aller porter plainte. Kende na bavideo, porter plainte. Tika na basusi ete eza pembeni ya hotel wana ya baparci par là. Bongo soki ozali na ndako na yo sans trace, mpo na ndako ya Congolais tozala biso na généralement na habitude ya kotia bacaméra te. Oyo mpo ezali na kati ya hotel, okomi ozofanda quelque temps, on dirait oprésentaki ke soki okevanda na ndako, baya kokumba yo yango, oyo kovanda na yo na hotel, c'est mieux comme ça, hein? Mais vidéo oyo, ntango Alvin azoloba ke baye koenlever ngai et consort et tout ça là, tout le monde avait refusé. Bato bamurmuraki, bato balobaki. Comme je n'avais pas la force, j'étais malade, moyen nasala nini ezalaki te. Mais gloire à Dieu qui nous a donné la force, on est là, on a repris, quoi. Mais c'est pitoyable. Nzambe oyo alobi: "À moi la vengeance, la rétribution." Bon, ye kaka nde bosalela. Bon, on comprend, on comprend que c'est pas lui, mpo soki ezalaki ye wana, mbe tokomi ntina baniveau oyo te. Na otika bino botala mwa suka wana, makambo nini ezosalama. Donc tala nde baza mpenza déterminé ko. Qui vous a donné l'ordre? Qui vous a intimé l'ordre de faire des histoires comme ça na mboka oyo? Toyebi makambo te. Bato balata bakagoule, bazoya koenlever bato. Eh, Nzambe na bomoi, Nzambe na lola, batela bana na yo, batela biso. Vérité nde ekoboma biso, babiso oyo. Nzambe, batela bana na yo. Natiki bino botala bino moko oyo. Tosisa na suka, nakoyela bino lisusu. Peut-être que nakozwa Alvin na téléphone, peut-être akoleka na live na téléphone. Que Dieu nous prête vie, boyoka ye. Merci beaucoup, au revoir. N'oubliez pas de vous abonner, surtout n'oubliez pas, n'oubliez pas surtout de vous abonner. Pour ceux qui nous prennent en cours, n'oubliez pas de vous abonner. Pour ceux qui sont déjà là depuis très longtemps, que Dieu vous bénisse. Allez-y, aimez, partagez, likez, likez, partagez et aussi commentez nos vidéos. Surtout, ne sautez pas les publicités, parce que c'est important que vous le regardez pour nous soutenir. Notre manière, votre manière de nous soutenir, c'est ça. Et aussi, on va répondre de la live très bientôt. Alors, n'hésitez surtout pas à vous abonner, parce que les informations ici, ça se traite convenablement. Merci à tout le monde et à tous ceux qui nous soutiennent de près comme de loin. Que Dieu vous bénisse. Au revoir. Omoni alati na masque, abombi elongi.